Il est né le 27 avril 1985, Patrick Madimba Tshipaka. Ce jeune de 37 ans, avec l'un de ses grands frères, ont décidé de quitter les Grands Kassai pour venir chercher la vie en Afrique australe, précisément en Afrique du Sud. Arrivé en Afrique du Sud, la mort les a surpris. Les grands frères s'est échappé et Patrick Madimba est décédé. Dans quelles circonstances la mort lui a trouvé en plein travail, en plein boulot? Qu'est-ce qui s'est réellement passé? Nous allons vous raconter son histoire horrible. Mais avant tout, abonnez-vous sur notre chaîne Radio Le Collet TV. Et n'oubliez pas d'appuyer sur la cloche de notification pour ne pas rater aucune de nos publications. Radio Le Collet TV balobi ngai mo déjà na fanatique nango déjà Radio Le Collet TV fiston pelende en tout cas bolanda landa ngo mingi o awa banti valeur ezala raté parole de parfum d'hiver nandi manga na moi passé son andimi donc c'est formidable check ouais balobi bana mon nanti ba fanatique tout la maison mère vous ça pas comme les autres yinongo balobi tout bon santé pour s'abonner na page na biso. Il y a télévision, il y a Fiston Pelende, Radio Le Collet, Radio TV. Le Collet TV. Donc Radio Le Collet TV Makambo avec Fiston Pelende. Bana tout le monde entier. Bana les rois de la forêt Big Boss. Tous les fanatiques à maison mère, tous les fanatiques à Inongo, baby avec Fiston Pelende. Wall de toujours. Tous abonnés, toujours la vraie info de mon maison mère. En direct de Jobo, toujours Wall. Yannick Kinia, Yoyebi. Ba fanatique tout, ya wenge musique. Vous s'abonner na Radio Le Collet TV ya Fiston Pelende. Radio Le Collet ya Fiston Pelende. Fiston Pelende Radio Le Collet. Lubumba Le Collet. Linda linda wo, linda linda wo. Yao tantine linda yo, moi ça mongo. Yao tantine linda lo sako et moi si ali pe ka sola za la kobele ngina mobali ya kwitie isongolo. Bana Djobour, bana Durban, bana Cape Town, bana Paris, bana Bruxelles, Angola, Kinshasa, monde entier, Afrique Mobimba. Babi, tous s'abonner massivement na Le Collet TV. Webi Le Collet, tanga kara na village, elle est solika mbeza na mboka baole lisa. Ngiri kongoro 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 Le Collet. Mokonza mboka na mitingi ya koloba. Na ebi si bino, pona ba video du jour na bino, pona ba théâtre, pona ba émission na bino, pona information ya mboka na biso communauté congolaise nyo so pe Afrique. Il y a Le Collet TV. Ça a plaisir. Allez, j'ai téléphone. Quand on a YouTube, quand on a comment Le Collet TV, allez s'abonner. Finalement, vous savez. Twini, bisous, bye. Radio Le Collet TV, Fiston. Tous s'abonner massivement. C'est validé. Mobali Mbinga na Munangolo, Aboya Hydrokinone. Sokezo Tambola, Bacheri, Bazoko Yamayanga. Nare Touvre Douce, Tendance Affection et Panayo. Nasale londi nipondi make na kupenda kasana shita kwa cha pelende wenjo royan mbote na bino bande ko balandi ya Radio Le Collet Television bisika nyos to bozwami. Merci na confiance pe fidélité bo pesa kana programme oyo e pa wapi biso na bino to kuta na rapona ko beta masolo ya makambu oyo zo leka na communauté na biso ya bato mangala dans le monde entier na lobaka chaque fois so ginde ko pesi li solo. To betaka, ce n'est pas pour na ko nuire kolo li solo, mais plutôt pour na ko sunga sika nde kwa kwei yo okoyate sika pende kwa longa ki yo olonga. Na tongwa lelo to ko beta li solo ya nde ko na biso Patrick Madimba Tshikala. E pesi pasi nde ko Patrick Madimba Tshikala ye azali bongo ressortissant ya Grand Kassai. Azalaki na Grand Kassai quelque part na Kassai, bwe ye Grand Kassai za munene. Nous avons eu Bakananga, nous avons eu Mbujimayi, nous avons eu Kabeya Kamwanga, Bisike Bele, Yazaki ressortissant, Yakuna. Kaka ndenge zalaka jeune nyo sotou ya Congo démocratique, soki betu de Sili, tom soupe, asisi betu du te, asana mwambongo na ye, balinga kako vivre mieux, kokende Libanda, pona komeka vie à Libanda par rapport ya ba condition ya mboka na biso ndenge ezali. C'est ce qui a essayé de faire Patrick avec l'un de ses grands frères.
Nous citons le nom de Patrick parce que Patrick nous a déjà quittés. Si son grand frère était aussi dans la même situation, on allait citer son nom. On garde le nom de son grand frère parce que lui, il est encore en vie. Patrick et l'un de ses grands frères ont décidé de venir en Afrique australe, Netorobiwana, précisément en Afrique du Sud, à Johannesburg. Ils habitaient dans un quartier appelé Rosentenville à Johannesburg. Bande couvert dans la Rosentenville, bande à Rosentenville, Boyebi. Comme tout être congolais, quand vous venez dans un endroit ou dans un pays, il faut osala musala nyon surtout pour nous permettre yo au survivre. Patrick et son frère, ils ont trouvé un travail, un petit travail, job ya muke. Ya kosala na parking. Babanda ya kosala na parking ami tuka. Soki mutati ki mutuka akoti na shop tango koya, akoti mutuka na ki quelque chose akopesa yo pour boire. Babanda ya kosala quelque part dans un millier na Est, il y a Johannesburg. Qu'est-ce qui s'était passé? D'après la source de nos informations, Patrick Nande Konaye, tango ba umela ki mwandambu, awa, basala ki vraiment na bozu ya makasite. Mbongo ba ndaye kozwa muke muke, e ba ndaye ko se suffire ka kapona ye, Nande Konaye ba kwa ko survivre. Stabilité e kota ki nanu vremate. Ndenge kaka boye bi bandeko, Bandeko basa na kati ya mboka Congo démocratique to na Afrique to quelque part na mboka soki yo bimi libanda mingi mabenga ka bata libanda ba professionnel ba to batikal na mboka ba kanisa ka on dirait yo esika okeli libanda mapa ezoko koya to mbongo ezoko koya na nzete ba bosa na ka ba difficulté oyo ba to libanda ba monaka nyoso wana pona nini okweko benga ya atinira biso $50 Ya sa di sacrifice atinde lo $50. Ya atinde biso €100. Ya sa di sacrifice atinde lio €100. Boye bite, comment est-ce qu'ils en peine pour na batinda mbongo wana bo survivre? Le loyo, alors te preuve du contraire, ba te belé. Entre parenthèses, ba kosana maladi, ba benga ba tu ba na étranger. Mama za maladi, papa za maladi. Bo dépensa, o se priva koutu yo moko pona ko tinda mbongo na mboka. Mais tango o koma na mboka, Aucune vérification au commun que batu yango basana santé malamu mingi kutu koleka kutu bate belé basana libanda et pesi passé ndeko Patrick nande konaye bazala ki na Afrique du Sud ah wana ko débrouiller muke stabilité cela ki na noté bana ko se suffire bango mo na lukaka grand frère na bango mususu o atikali bongo na grand Kasai kaka ndenge zala ko kuzelaka abandi ko benga bango abengi baleki na ye parce que oya tikala ki na grand Kasai asali mukolo par rapport ya Patrick na ya na ye mususu o bazala ki awa wana ndenge ba pesi biso li solo biso to beta kali solo kaka ndenge ba pesi biso to beta kali solo kaka ndenge ba pesi biso yaya to kotela o voice o yoka makambo ndenge leki e pesi pasi bandeko Grand frère na bango abengi bango alobi non bino boza déjà en Afrique du Sud kuna bozo ko vivre très bien tozo ko mona ba photo na Facebook boza malamu boza la tout bo bengisa ngai pe na mwasi na ngala bana tu en Afrique du Sud ata bino moko bande ko bazali awa ba ko mona ba se suffire dans makambo bango te bazo bunda bunda nanu mais ba bengisa yo na mwasi na yo na bana boya Ndeko Patrick nande ko nae mususu ba boyi pete ba solo na yana bango oyo azaki na article lakina mboka ba bo promi ate ya to kio me to bunda bunda nanu soki nzamba sali biso grâce to jui to ko bengisa yo liboso soko ye o continue ko bunda epi o bengisi mwasi na yo na bana ya pa de promba yo kani ndengo wana Ndeko Patrick Na ya na mso basa yakina fake de suite ba bunda ka muke ya mwanda mbupe ya komona na soke monani batinda ka pe na famille kaka ndenge za la ka muke famille pe survivre parce que chaque lelo chaque famille koma soki bosa na professionnalité eza mawatro boy ba professionnel ba to basa ya kalibanda ba benga ka bango ba professionnel grand frère esika za na Congo
amoni ke promesse ba pesa ki ye ezali ko wumela. Abengi bango lisusu. Mais comment est-ce que bolobaki boko bengisa ngai na ya liboso et puis to bunda to bengisa mwasi na ngala bana. Bozo wumela bo ndenge nini? Ba ebi te grand frère, tozo wumela te, tozo bunda bunda. Nanu toko ki penal ma koki te, mais soki nzamba sali grâce, yo za no kimia toko ya. Ndeko Patrick, ce jeune de 37 ans, bazo bunda bunda, bazo bunda bunda, yo simbate. Troisième fois, je suis là, grand frère Kobenga. Mais nga na mondi bino bosa ma seki, bino bosa bien kuna, bozo vivre très bien, biso ato souffrir na mboka, pour que bengi sangai, na ya ko vivre vie, ou bino bobe bolingite, do bino bolinga na bosa la vie, on a bino moko, boko mona. Et après cette parole ou cette phrase, les grands frères n'avaient plus appelé. Les grands frères abenga bango sou souste et leki mikolo. D'après source, on va percevoir son histoire. Soit qui bango ba bengi grand frère, tout ba bengi grand frère alinga source ko sentir bango te. Donc pour na grand frère, c'est comme si bango bazo ko vivre au zénith, bazo ko vivre une vie de luxe en Afrique du Sud, mais ba lingi ko bengi sa grand frère te do bisengo en Afrique du Sud, to bisengo ya Libanda, ba lingi ba vivre yango kaka bango moko. Balobaka ici kama pate ko ya komate rundi mate, kaka ndenge balobaka. Et pesi pasi. Sacrifice oyo bandeko baza libande ya mboka bali kosala pona batu o baza na pays. Eza kaka pona bandeko ya mangala te. Eza kaka pona ba kongole te ba afrikeni nyo sotu o babima libanda. Bakenda ka o profi ya ba famille na bango. Misusu kutu ba se priva kato ebi ba historie bele to beta. Okomona ndeko misusu kutu asana Paris, asana Belgique, asana Bruxelles, asana Hollande, asana Sydney. Asa bisika nyos tu ali asana Angola azo se privé même yé pasombe la bana yé ba catch ya bien asombe la mosne blamba ya bien asombe la bana même pe azo tinda mbongo na mboka pona famille ala bien et belé kutu ba kenda au delà ba tinda na mbonga mapangu be ba famille ba kosa bango ba filmer la bango mapangu ba voisin mais juste ba somba kutu mapangu famille asomba pe lupangu après ba boma kolo kutu mu kolo mbongo ba boma kolo pango batikana ngom su ba teka mapango bandeko na ngongo libanda do pona batu basala ya kisasa to pona batu bana mboka yo soko za libanda tu vis mieux osana vie meilleure ke batu o basana kati ya mboka nana no bindengo wana tango basenga ka mbongo bandeko soki bino batu bola nanga na Congo démocratique pour bola na kati de kolé partout bino batu bola nda biso libanda soki nde kwa tinde liyo ata 10 dollars, ata 5 dollars, ata 20 dollars, 30 dollars. Boye ba ki asali sacrifice. Peut-être a se prive ne loko moko boye pona ko se pele sa bino, pona ko sa ba bezo na bino. Boye ba kanchakate ki koto se kumta li banda ki mwa manga to mbongo kwe ya kananzete. Eza la kandengo na te bandeko bolanda. To chana se bandeko ya mboka. To chaka na se. Tala li kambe komi wa ndeko nabiso oyu. Ndeko Patrick Terimba Sola Rasusu te, naba grand frère. Juru mogona esa ki binomo basala ka kote ya East. Donc kote ya Est ya Johannesburg. Basala ka mba debri ramisala bango mike ba debri ya kabazo ka mambonga mike. Ya kofuta ndako epi ya kolia, mwa ya kobomba pe mwa mukie. Kala mingi te awa. Na mois d'avril awa mwa mois de avril mai mars je crois mars awa mwa ba mbule beta ki mwa mingi awa ndeko Patrick na grand frère na ye elongo na ba ndeko mususu ya musala bazalaki na musala esika basalaka boyebika ande mbule taka so mbule déranger mon ndambu pa bino mbule ande déranger toze la mbula esila ebongo to banda. Voilà que tu mboula na balaiti balai ko menacer ndeko Patrick ba telemi elongo na grand frère na ye na bande ko mususu ya musala ba ali ko solola matanga ya mbula kitika ka mukie kaka boye bandeko likambo ya ko kama to mona makambo esala makaka mingi na grand Kasai na Mbujimayi na Kananga kotoku na tope na Kinshasa
Nde kobalobi kake ebeta ko sakanate toneur. Matanga muke kake ebeta na kupu si wazala kiwana. Nde ko Patrick Kao aziki. Nde ko na epe aziki kun makoi. Bande ko mousus oto ba kamaradi ya musala ata moutu mokote a juli kama. Epe si pasi bande ko bande ko fil. Soki to telio imajwa nde ko kolela. Okolela bande kokolela kake oto karebeta kana mbujimai oto ka kake ya moyi makasi batindele mutu kake tina Afrique du Sud do kake ya ngoza la sans frontières et pesi pasi bandeko ndeko pasi kao bandeko bala kiwana mindele batondi bali ko kamwa bato baziki ndenge nini moto uti wapi ambulance ye mbila ekoyi baluka moye nana zikisi bango moto bamnini ekomi mystérieux boza banani ba congolais makam o mystérieux ba jeune de copatrick a lamuka ki ata ko lamuka te ba jeune de copatrick na grand frère na emoko ba kena bango na hôpital tango ba kena bango na hôpital na south rand hospital kuna ba traité ba transférer ba ndeko na Johannesburg Hospital. Ba vandi kuna pendant quelques temps ba transféré bango. Grand frère ndeko Patrick a eko se rétablir moi mouke mais nzoto zakaka bien te biso ki mutaziki ndeza la kado ke ndire na a récupérer pena penate. Patrick banda kake beta wana ye akota na koma la mukakate. Ba eko transféré Patrick balongolié l'hôpital là qui batindi l'hôpital moko za ka songolo pakala na côté ya Soweto Baragwana l'hôpital amnene pe Afrique du Sud ndeko Patrick après 2 mois ya coma asadi 2 mois na coma ndeko Patrick awutaki ko tikabiso ndeko Patrick akufi na kaki et pesi pasi on a dit histoire kaki wana ezala yik na coïncidence kaka ya mbula toka ki andenge nini e beti ezikisi kaka Patrick na grand frère na ye bande ko obazalaki na ye ba musalam swana ata mutu moka juste shock te loko moko te kaka bango ndenge to yo kaka est-ce que ezali makambu ya famille to ezali ba circonstance to beti kaka li solo ete ya moko na moko esika zali pesi pasi. Mais tu koloba kaka boye. Bat o bazayi na mboka. Baka nisaka teke, soki mutabimi libanda eke ya bongi. Oui, ezana batu mususu, babima libanda. Akomeka abe kelke ta a bongi, epe a bongi si fami. Ezana ndeko mususu abima libanda, ye fwa zwa tan, ji batan ebele, akwaya ko bonga sima. Pa bongi sa fami. Ezapela ndeko mususu ye banda kenda instabilité nanu kaka bonga te wana bandeko bomba za 80% po bandeko nyonstu babima libanda to yaka koluka to zonga kana no te pona ntuzwa te pelo ka yaka koluka awa nanu pete mona ngote ndeko ya kozwa ya koluka akozonga soki ndeko na suite azo bunda kaka tangu basenga kambongo mwa mikemi ki batindaka ezalaka teke bandeko ba libanda basana ngo basalaka ba sacrifice talande ko Patrick atiki biso un jeune de 37 ans qui se battait encore pour sa vie pour sa famille atiki okati vi ya ndeko na yo kaka boye est-ce que kansonda babenga ngo na chiluba kansonda wana kake wana e utaki quelque part tondenge nini tukokota na muzindo te oye kamwisi biso kaka na biso na mindele bakabaye ko kamwa comment est-ce que mutakwe kozika boye sans moto na tonnerre grande ngwana do makambo wana et puis ekamwisi batu soki ezali makambo ya famille kake elongwa ti na Congo et ya ti na Afrique du Sud et pesi pasi hein et pesi pasi bandeko tosuki awa tala lisolo ya ndeko Patrick to beteli bino ya ngwana et pesi pasi ete ya bino ete ya biso to yeba na ye ko pesa susu conseil mingi baka oza la kabande ko basona libanda na biso na bino
osobi mwa elamba ya sika, yo walo kangi foto na Facebook ubuaki. Osobi mwa mutuka ya sika, yo anambangu na Instagram, na Facebook ubuaki ba mwana kosobi mutuka. Misusu kutu, okomona mutuka na ete, amoni mutuka mde telemi, abikangana na foto awa, alote na Facebook. Tangu batu bazo komona. Tu as les amis oyo tika na mboka bozalaka na bango bango bato lukata moyeni na komata Congo Brazzaville azoko komate azoluka moyeni na kitalo Lubumbashi azoko kate mais yo za na France yo za na Belgique yo za na Afrique du Sud yo za na Canada yo za na Australie yo za na États-Unis otela na ma photo ozola kisanini keto ekuta makawana ndeko tusa na président. Tous à la prudent. Tous à la prudent bandeko. Tous à la prudent. Et kenge eluta. Photo mingi na Facebook ou te. Na lobaka chaque fois ba congolais toujours ça na ba plateforme oyo ma be ba YouTube ba Instagram ba blog auto ba TikTok donc na evite tous à la ndenge nini. Mais soko landi bandeko a payer mususu bandeko mboko mususu ba osa elango comme état ba promotion ba activité na bango. Mais biso toujours comme il a kissa barubaka mingi mingi muto amelaksaka mingi yena za le côté so mona mudia muta mbongo lobita za mbongo te ce sont les œuvres qui parlent mosala ele kamaloba na ebele ata ozui yeba kosa la prudent na pekisi bino te rononde kwa na pekisa biso to boka ba photo na Facebook te ma petit siote mais ala kaka prudent ko kanisa te nde ko nyonso tout ata cousin ata cousine ata ya na propre ata mama na yo propre ata papa na yo propre ba se pela rando ozalaka on ne sait jamais mutema muto ba sanduku ta lelo nde kwa kei to suki awa lelo merci na fidélité pe confiance bo pesa kana radio lokolo télévision nde ko o so la lisola ko pesa. Benga biso na numéro na biso rédaction yangwana za na se ya écran bozo mona za affiché wana benga biso pesa lisolo ne kotoko beta lisolo kaka ndengo ling to beta soko ni tutanga kombo tokotanga kombo soki po boy tutanga kombo tokotanga kombo te bandeko. Merci na confiance pe fidélité de ko partager mission oyotale mission partager comme na ndeko moko songolo ne sika moko mpakala to évangéliser société na ndenge mususu tokutani lobby chap chap. Et tchara. Bon nomin. Bon nomin, les appels noirs. Il y a une famille fashion. Donc, la mouki, à voler la mouta pour l'appel noir. Dans les papas, la bourne sur ma ville, il y a des gens tout. Tu es une famille. Quoi, ça, c'est le vêtement. Tu es une famille, au moins, la signe, la voix. Je suis un homme qui une famille, qui a un modèle, qui a couleur réveillée. Un chapeau, un képi, qui une famille. Nous sommes ensemble, qui une famille, c'est pour nous arrêter. Nous sommes ensemble, mais pas moi, Yvan Adonki. Là, tu peux vous apprécier. Mais relax, voilà. Nous sommes une famille. Il y a une famille. Donc, on a dit ça, ça nous sommes à Congo, plutôt consommer Congo. Une famille à Rokonabino, pour consommer en bas. Donc c'est une famille. On a dit ça, ça nous a dit que la commune. Comment m'a dit les bêtes, mon boulot là. Mes amis, ils accompagnent quoi. Moi, chacun de vous, pour tirer à une famille, la collaboration de Mercedes. Tu vois, pour retourner là, on a dit Mercedes. Chacun de vous, c'est une famille. C'est une famille fashion. Moi, je suis un peu la bendele, je suis un peu papaye. Oh, jaquette, c'est une famille, jaquette Oyo. Ma chapeau, tu es une famille. Pour Salino, tu es une famille. Ma chemise Naye, petit de Yamouana, tu es une famille. Jaquette Oyo. Mouni. Consommons Congo. Merci. Avec un talent, buvez tous, devenir riche, mais avec un travail, basé. Yo, les jeunes, il faut respecter les gars qui ont vécu. Ouais.
Nazala qui newcom, mais vieux la bête ça qui me questait mené à quoi mambo. Ouais. Vient en là Moujilumou. Et puis business partenaire, soyez thank you very much. Christophe Pelende, 25 billets, Sonia, les grands. Nous avons salué Maramboye comme Maramboye. C'est lui, Christophe Pelende. Christophe Pelende, on appelle. Il y a ton pire. Allez là-bas. Mais il faut aller là-bas. Ma petite. En attendant le grand rendez-vous du centenaire du 6 au 9 juillet prochain, le Festival international de Massi Manimba, Festimas Nkometu vous propose la Nuit du Festimas. Nuit du Festimas, le festival en pré-show. Vivez l'avant-goût du Festimas Nkometu à Kinshasa. Nuit du Festimas, soirée des galas, danse, ballet, spectacle inédit et lancement du casting Miss Festimas, samedi 28 mai à partir de 18h dans la salle Le Cristal de la Fikine, première porte, la foire internationale de Kinshasa derrière la grande paillote. Nuit du Festimas, soirée VIP, entrée exclusivement sur invitation. Pour tout contact, info@festimas.org. Plus 243 84 10 52 182. Festimas Ngometu, notre tam tam. Ngomana Beto, Mbondana Bissou.